Non, j'ai un album. Aujourd'hui, je suis à plus de 30 000 albums vendus. Il y a le Koutaté. Oh non, ben forcément, 30 000 albums vendus. Et dans 2 mois, disque d'or, sans passer à la télévision. J'y reconnais. Bonjour la famille Chronique Guinness TV, c'est toujours Gilmas. Ma solo oeza pona bino ba F victime. Nabi na lobango déjà ke bozalaka ba victime ya fali poupa. Bokende ke pa ite, boko souka se na F victime. Lelo na lingina sala analyse mouke pona moni bozo finga Fabregas pona pour rien. Fabregas yangani azolo ba ba vérité na ye, bozui yango tellement ke bino bolinga ka vérité te, bokomisi yango polémique. Zoa Ambassy, Bozui Nathan, Bozui soy ba koko dila, bino nyoso, mipiko na bino nyoso, boba kisi fali likolo. Balobi bo sa la kompetisyon ya chan, bo chepe Fabregas awa. Fabregas ako liya bino tu, Fabregas te bo chante, donc aza chante rako sakana na ite. Aza vraiment chante, Fabregas wana. Et puis, bino ba o nyoso ba F victime. Boza ba mikala ya fali, boza ko vivre sima ya fali. Fali mutaza ko lukela bino visa. Fabregas pe aza na groupe na ye, aza na ekipe. Oyo, azo sunga, aza ko sombe la bango ba biye, aza ko futi la bango ba makambuwa na nyosu. Oyo fali aza ko sala bino, ye pe asala kabatu misusu. Bozo leka na tele, bo bandi ko kritike, ko lo babilobela pona nani Fabregas, parce que musique est comme un ango ba délire, mais soit tu es musique na ndenge musique ezalaka. Bokoki jamais koloba n'importe quoi na kombo ya Fabregas. Fabregas a lobi makambo ya disque d'or bo la fali alaka yango depuis soi kombe d'année lelo. Etikala ko bimate vérité a lobi disque d'or etikala ko bimate monana te. Et puis boza koloba mutwana za danger, tolobaka chaque jour fali alaka danger te parce que Lukuta et monana et bimana makana position yoski aza danjete. Aza kosa leka. Sika bino bolingi verite te. Bokomi ko bundisa mutu oyo aza na niveau na bino te. Soto tie pena kote banzembu boy. Fabregas aza pena ba hit. Kote surtout kote ba generic. Na kebite soto tie pena musique na ndenge musique zalaka. Fabregas aleki. Nani aleki fali pou pana musika kote ba generik. Bo tia nanu Yamado, fali ako tika la jame ko beta nzemu loko la Yamado. Ayaki na eloko na original, zalaki bien, men na nivou ya Yamado te. Bo tia nzemu loko la Tengama. Tengama ya Fabregas, epui je. Bo toke na novelas, to tie ba pesaj, to tie oyo nini. Mais Fabregas azana banzembo, azana banzembo. Mais ba oyo, fali déjà afinga bino na télévision. Bino ba F victime, fali afinga bino na public. Aloba ke ya sala ka 80% ya musala. Fali aloba déjà sala ka 80% ya musala. Bino bo sala ka 20. Donc bo za iloko te. A kwa bobo kende ko funga mutu oyo aleki bino. Mutu oyo ya salaka pli de 80% za Fabregas. Bino bo salaka groupe mobimba. Bakabela bino 20%. Bapesi bino 20%. Boza combien? Nasimaiza combien de musiciens? Bino ba chanteur boza combien? Pe na biro na bino. Bino tu boza ko contribuer 20%. Mais za soni komona batu ya boy. Batu loko la bino. Bale kana tele ba kende ko loba. Soki nga nazaki mutu F victime nde na lekana television te. Puisque balakisa penza bulumbu na bino na public ke bozala ka na 20% na contribution ya F victime ya orchestra fali ipupa. Sika bino watu bozana mwen ya 20%. Botala na bozo ngana nusima. Fabregas azaki na maison mère. Abimisa nzembu o bino boyemba. Puisque Fabregas ayemba nzembu ya Diego Music. Et ça la makambo ebele boyo ka faso Fabregas eko yemba nzembo wana mutu o ayebi muziki ayebi makambo na zako loba mutu o ayebi ko yemba ayebi makambo na zako loba Fabregas te bo chante aza grand chante na makambo na so bo compare penda Fabregas na ba na F victime mobimba bo bakisi fali mutu ata moko ta okoma na 50% ya chant ya Fabregas mais bato basala ke lokote. Bino boyemba nzembu ya Fabregas, Diego Music, boyemba yango.
Fabregas a sali soki 6 ans et pas à Werason. 6 ans à Longwe, a comme musicien, a comme président, a za ko signé pe ba contrat. Mais bino bosali et pas à Fali, y a bozo kene na ba 15, bo ke kalamingi te comme à 20 ans. Kalamingi te bozo na 20 ans et pas à Fali. 20 ans s'il vous plaît. 20 ans. Bobimisa banzembo, banzembo yo ezo yo kanate. Bo yemba yemba ba vocal na bino zo ye banate. Banzembo nini yo boko ya ko compare na banzembo Fabregas ayemba na maison mère. Sika so to bimi to zongi na banzembo lokola ba vive les mariés. Fabregas na ba rumba soki to longoli makambo ya ki fana fani soki ba di chronifoa tuana ba fana o bazanga bazanga mayeli. To zongi na système ya koyoka musique penza. Mais Fabregas a génie côté banzembo, surtout studio ya Fabregas. Studio ba musicien belé ba lobaloba ka tro na Congo, ba musicien presque nyoso côté studio ya Fabregas. Fabregas a génie côté studio. Côté studio soki boyoki banzembo ya Fabregas, boyoka nzembo ya Novelas, boyoka nanu générique wana. Boyoka nzembo oyo na tongelonda konalo, nzembo wana ba vive les mariés. Fabregas aza ba nzembu. Nzembu oyoki chant. Mais, en tout cas, chronique na biso koti mobulu. Désordre koti na polémique. Polémique koti. Donc, désordre koti na média na biso. Polémique koti. Et sangani na désordre. Donc, ezo pesa dégoût ya koyoka koutou ba musique na biso. Moutou lokola, ambassi. Moutou yebiye kaka parce que tozo sala ba recherche. Mais côté vocal ayebanite nzembo nini ayemba oyo toko yako tia penda to chielinga to chielie kal to chielinga to chiele soki nalo bakutu bakal to chiele kutu ka to compare na banzembo lokola taya ba ya ba deplique nzembo zate mais makelele ya pamba papa na ngai ambassi na bana tawana boza ko vivre sima ya Fali boza ko vivre ba papa mikolo lokola bino ba tebele ba sala ka 5 ans na orchestre 6 ans maximum bolongwe Fali asale pa ya Kofi soki 6 ans 7 mana longwe même chose avec Ferry ba longwa longwa ba zo sala makambu na bango Fabregas asale ba 6 ans 7 ans longwe mais si ka bino bozo kende na ba 20 ans sima ya mutu bo lekisa deja age ya kokoma ba star bo lekisa age ya kopela bino moko boko kufa sima ya batu mais batu lokola bino nde bozo ya pendant na réseaux sociaux boza komila ki sondire bino nde bino po openye ba mandefu po latika mwa eloko moko boye okomi pe danger mais Fabregas ye wana azo somba ba banini azo somba ba mituka ya danger na kongote na poto azo somba pe na bandaku bo somba yango to la pe bino soki bino bambasi banata boza danger esika bozo travailler boleki batu na makasi na ba makambu boso mbape bandaku na poto totala boso mbape mituka ya ba pri ya Fabregas asombi tondi mape bino makelele ya pamba falie moko zana capacité ya kosomba makambu falie moko zana difficulté ya kose stabiliser nde bino bokozala stable nanzela nini ba concert bozo kende ko beta za ba festival bozo beta concert ete za ba festival et puis mbongo ngo ya nenge nini mbonga malonga te puisque bino bozo ko partager za mbonga ba contrat avec producteur boko zwa partie amike mike boko mi comparer jamais na mutu lokola Fabregas za ko kende ye président ye mutu za ko kabela ba musicien na ye Fali aza ko kabela bino Fali na Fabregas bazandenge moko soki Fabregas alobi likambo azolo bango na tina bino boza wana pona kokosa kabatu f victime boza wana pona kosa lekana ndenge ya logique boye musique na bino eza ya kofoire ezo sale ezo beta te boko ki kotambola na bino monde entier mais realite ko tika la ete musique na bino ezo kende pa ite bozo kende kuna kaka bino moko boye makambo bozo lekana ngo eloko za ko pesa eza ko tinda ba pesa bino visa bino moko boyebi yango biso toyebi yango tokolobango te na ba television mais bozoke nete po na musique musique ezande bozako masquer makambo zoke ne kosala na kombo ya musique mais sinon na conclusion Fabregas c'était musicien oyo mutu lokola banata mutu lokola ba ambassi
C'est impossible boya ko sala guerre na mutu lokola Fabregas parce que Fabregas so kaza na guerre ako sala guerre na président Nabino. Fabregas ako sala guerre na président Nabino. Fabregas abimisa ba musicien. Fallait abimisa nani? Fabregas abimisa ba musicien ba musicien na bazape na ba orchestre. Orchestre na pesa na ba musicien. Fabino sika fali pou pa abimisi nani? Abimisi nani azo sala pe nini elo kote. Botika kwa mbrie batu. Bome la maya pio. Bofanda kimia, boza la toujours si maya fali parce que après fali bino boko makamuna bino musique ko sila boko sala ki lokote. Après fali bino bambasi ba natasa ba das bino tout boko koma ba commerçant. Na ndenge ya musique boko kate parce que chance na bino ko za la ba grand. Chance na bino ko za la ba grand musicien et c'est le cas qui déjà. Muto apela ka jamais na kimukolo. Bota la ba richo atanabe. Baba ndai kopela déjà na ba âge ba 17 ans et pas na maison mais ba kota ki déjà baba ndai kopela na âge ki bébé. Bota la ba inos bi baba ndai kopela na âge ki bébé. Ba vie wera son wana ba kofi baba ndai kopela na âge muke. Fabregas azo abandi kopela na âge muke. Mais si kabino na âge na bino bozo bozana ba 40 ans, quarantaine. Bozana nou ko travailler sima ya mutu. Boza ko lia sima mutu ki ya muninga na bino. Tamu supele kina bino. E pi boza ko ya kula kisondire bino nde bino. Boko kate bande kona ngaye. Fabregas aza nivo na bino te. Fabregas aza na fami, aza na orkestre. Bino bosa la nani orkestre. Ava bo kende usa la kombana ye. Ava bosa la ba komparezo na bino ya pampamba. Bosa la nani orkestre tondi mabino. Fabregas aza na Sony Music. Asinya kontra na Sony. Aza na ba jeep ya danger. Azana ndako ya danye na Belgique. Sika bino bozana nini? Bino bozana nini? Eloko pia malonga ezati. Nazoya si kalamingi tena makambo ebele. Awa, kalamingi tena okota studio. Kalamingi tena okota studio. Bandeko nangai bo partaje video. Bo like video, bo komante soki eloko ezali. Bao ndeko nangai ya sika o boza ko sabone na Chronique du Net TV. Boko zala jamais desindenge na lobaka. Awa, eza place ba analize pe ba verite. Naza koya toujours na ba vérité. Bo patienter puisque kalamingi te déjà na uzala na studio et puis na ko sala penda ba live ndenge zalaka. Ne bo meseni ko sa ko komona. Mais en tout cas na usuki lawa na pesi na tu bambote bana France, bana Belgique, bana Angleterre, France, nini Canada, États-Unis, Afrique mobimba ba Chine na ba Nouvelle-Zélande. Na lingi bino ya trop ozala na Angleterre. Côté na ba Finlande na ba Suède na ba Norvège bino tout en tout cas na lingi bino trop on est ensemble je vous aime trop et à la prochaine bye.